Hata nikiwa mbali mujue na wapenda. Mbali na macho karibu na mutima lelele. Ya, yeah, c'est votre artiste Prince Boxone. Oyeza makamba ba Kongolo ba fandaka na East Africa. Ba kolo East African Residents. Na senka bino bo banda ko s'abonner massivement na chaîne na biso ya YouTube. Po banda ko mona ndenge nini ba Kongolo ba fandaka na East Africa bazo évoluer. Naza na bino na motema. Pese biso sponsorship ya kokotisa batu na Australie. Okomona ke batu nyonso o bazo kota na Australie awa koleka visa na biso ya eglise wana. Eza kaka batu mususu ba Kongole kutute. Ba Kongole baza soki fami mibale o misa tute. Me ba fami mususu wana. Ekolo mususu. Po awa na Australie na ba kotasyon na biso ya batu na biso bazo ya mingi te pona nini. Pona batu na biso o bazo ya na Australie. Bazo na itanke ba refugie. Bazolinga te ko s'associer na ba communauté. Et puis Australie ezanango na basalisa ka mtu moko te. Bayoka ka voix ya mtu moko te. Bayoka ka voix ya batu ebele. So okomona bande ko na biso so ba komi awa. So bo neti example na kena meeting kuna na yena ba biloko bien pona pesa bango ba baye bandenga ko sala. Bayaka na bango na meeting te. Au moins la présidente communautaire de sa meeting a yé moko na ba joué na yé na ba secrétaire na yé ba memba bazate ba nga na bango yate ba moni liti ba komi na bango bazo kipi na bango bandeko na bango te mais Australie eza nango mabete ba bandeko na biso kutu balinga so a moni kutu black noir e boyazo le ka lokwa yé bio tani kutu ko yé ba yote balinga kutu ba susu lingala te banga ko susu ko ba swahili te ba français kutu nalo ba kutu te komi kaka ba anglais so monika ka siko yo cotation eza mingi te po eza nango discrimination te eza raciste na benga kango eza nanu mboka moko eza vierge pona kutu to sufanda ka to solo pe na bato ango ko ba mikonzo monike ba na mona probleme te bango balingi kaka advocacy batu ba telema boza ba recommandation batu ba ba bona boy mais biso tozaka na biso te zo comprend tozaka na biso te ko mona zo na za mawa mingi de kuna ngai so yo mtu ngino boza na bande kuna bino bon ping sa banguti eh luka moye to sa ndenge ni boza communauté kende ko mona na communauté na bino omoni bino bozunga ndenge ni bino bozui ngai ndenge nini kaka ndenge pe bango bakoluka pe bamoni ngai ngana osukale mtu nusu aje bingai me batu mususu ba complexe d'infériorité ba bino moko na yebite kongole na yebite mzanda limbisanga oyo minga za mama pasteur na ngina nga koloba makambo ebele bele te ba koloba o yo kande mama pasteur azoloba munda ko sale forte bande kuna bango baya bango nde basale fort bande kuna bango baya tozo bunda butu na moyi tozo kende ko loba parlement il faut revivification ba tozana ba trauma po bande kuna bango baza te ko batango bazana bango pete oko muna na bango pete moko nde ka koloba loba bazo changer ba makamba bango amendment makamba citizen za ka bongo amendment ama soko wi oye na ba makambo obenga bango bofanda na se oye expliquer bango bazaka te mon compagne ba ikolo msusu ndi bazo profiter na bango na makamu na biso tout ça na moi ba you know manzela mikuse ko ye bandenga ko salisa me bango ko mona oya ya ko jota conseil pa na yo ndeko na ye il faut qu'il n'est pas loya ko zo ye ba 10000 ba 15000 font rien et puis zo ye pa na ngai na ko se ngata 1 dollar te pe gouverneur zo futa na ngai po na pesa na ngaba na pesa ba information na salisa ba tuko ko fil ba form na futisa na ngate au comprendre organisation to futi sanga biso te puis en gouvernement zo futa biso mais au moins vo me akene ko futa mbongo kuna so bande ko nanga kongole butu ko ka mama ndenge a pisi biso mo idée mais to linga to yamba ye to stopa ki puisque ba question nyo so zali complete to linga ki bino obozo butu ko yo ka extrait wana botin de la biso ba message vocal na ba question na bino soko zali kongole uvanda kana fuk de l'est ozana ba question to bofana ba mboka nyonso oyo même na Congo ozana ba question obulinga koyeba mama oyo ba futa kae na gouvernement australien pona ko aider bino boyeba qu'est-ce qu'il faut faire pona ko koma mboka Australie ozala réfugié sans papier résident ovana na Congo olingo zo ba nouvelle sur l'Australie mama oyo tozo yamba ningo bochi ko kana voir message vocal oyo to ko yamba ye meto lingi botinda ba question na bino
sokoza na mboka oyo partout zali awa ba mboka nyonso na Afrique tindele biso message vocal na ba question na yo okobanda boye otangi kombo na yo olobi mboka ozali et encore plus soki ozali réfugié sans papier résident opposé question oyo linga a répondre akoyoka ba mitoko tiela e ba message nyonso oyo akoyoka yango et puis ako répondre bino nyonso message na routine na numéro na biso émission ya ba Congolo bavanda na Afrique de l'Est kombo nango ba Congo l'Est Afrique routine na yango na plus 260 96 14 15 910 toko tiela yango na émission na biso pe bokoyoka tinda message vocal na yo kolinga te to tuni la yo question yo tinda message vocal na yo na question na yo ye mama ako répondre merci et bozala connecté na kata Bakolo Est Afrique émission ya ba Congolais ba vanda kana Afrique de l'Est.